Bakonzi ya molongo mobimba basangani lelo na Rome na likita ya G20 esika wapi Felix Antoine Tshisekedi bo mokonzi ya Union africaine mpe azali. Bazali kolobela mingi mpenza makambo matali changement climatique, mangwele mpe kobundisa pandemie ya Covid-19. Koleka bato 14 bakufaki lobi na ntongo na Jina na territoire ya Djugu na Ituri nsima na bokoti ya basimba minduki ya URDPC mpe ALC. Basimba minduki baye basali mpe bitumba na Nizi kaka na territoire moko wana. Ba FARDC basukaki na kobotola mboka mibale eye. Motango ya bato bazwi bokono bwa Ebola na etuka ya Beni na ekolo Congo démocratique mokomi ya bato 7. OMS eye epesi sango eye elobi ete moto moko awuti kokufa na bokono bwa Ebola na mboka Buchili nde ebakisi motango ya bato 5 na baye basili kokufa uto Ebola emonani lisusu na mbala eye na RDC.